Ah oui, bonjour, bonsoir. Ça dépend beaucoup de l'émission, la sélection des artistes avec l'idée qui sont en mobile et à Pembe, au Tali Mobile, au Komissin Zamboyeni, Satan, n'est-ce pas? La patronne Dorcas Aigle na kati ya France, la patronne Dorcas Aigle na kati ya France, balobi, yo yeb masolo, naza toujours na la patronne Aigle TV, bo s'abonner, belé, merci, vraiment, fan, tu as dit que ça, olibo lukanga, naza la patronne Aigle si Vibo s'abonner, non landabi noté, hein, non talakanza na okende. Les grands caméramans monteurs Claude, hein, Bolts, babi non landaba on non talakanza na okende po na bona perdre raison, hein, babi ko perdre raison de ramabe. Bon mais la rapé mai, bino ramasanga, hein, batazua. Lo elanga zua pona nini, babi na osaka musala, un peu mes nzambe. Babi son solution te ya mabete, na invité de yo, hein. So na invité parce que luko yeba pourquoi na invité yo? Mais ko poignarder ngate. Non, baluka bon mona yo. Batazua Claude. Il faut s'abonner toujours dans la patronne Aigle TV, hein. Là directement dans mon cordon. Diba l'artiste balobi un artiste du moment. Nous sommes là madame faut qu'on dit maé, hein. Babi bo s'abonner belba fana bien qui sanga. Nathalie Mbongi maman sénatrice, hein, Nathalie Mbongi. Maman sénatrice balobi s'abonner toujours ah là directement dans mon grand frère propre Jean-Pierre Ombal depuis Suisse monté mais Eveline Ombali God play mon grand frère propre atikanga libel balobi bon s'abonner toujours à naza toujours na toujours musala et nazanga mo côté na mbeli bino nani balobi to découvrir na bino ensemble hein bonne année ya mo to jamais to na bonne année diglo to na bonne année alors muto ya mbalelo to découvrir bino ensemble. Alors la réception dernier total mon 2022. So 2020 autant boula ma B 2022 tozana yé dans yé femme donc maman so ba bike dans le bébé l'été. Donc hier mon total c'est vraiment que janvier février décembre 2022 autant boula ndengeni. Et sans plus tarder Montréal Claude Bolts babi fongola j'espère que bon mona invité la ngai ah Chintunga Batazua. Batazua j'espère que vous découvrir na mbi nani babi pasteur John Elité a pété. On tira toujours pasteur John Mobile à Pembe pour Mobile à Pembe bazara rechercher Mobile à Pembe Mobile Nzambe. Alors pasteur bonjour bonsoir. Bonjour vraiment mon frère de base za ba landinyo so bazolanda biso na chaîne biso ya la patronne Aigle TV donc tous ensemble base vraiment merci no pendo na base. Voilà. Et dissolé ni banda to beta so na pas to mami to 2021 et to coach 2022 to en janvier. Alors to bita to ke place monsieur to non pas pasta APS to autant ndenge nini na 2022 pour batanke to baser Batazua. Alors on to y pasta o pesa so moi conseil to autant ndenge nini te o lobi bien de ko na nzamba pambola mutu tu pesa matoi. Voilà. Oyebi 2022 eza année moko o mato kita e bakisaka mayeli moko na vie. Ah voilà. Zoba mesana kozala zoba mais na 2022 mais la bazoba pe ba e bakisami ba to bazuwa botika kokota na makambo batu na makambo etali yote betelaka mutu maboko pe simba soki esimbi a reconnaître yo comment musala muninga soka pe soko kokati mosoki le zuwa na makambo etali ye moko. Ah voilà. Toye mukili nzamba tia biso opinion na ngeze ayo te metoza batu oyo nga na lingi tika motema na nga esepela esimbebe ba nakolela mutu te. Voilà. N'importe ce que comprendre nana chao arbitre via batu on nazo sale sepesa ka oti est-ce qu'il est cheki na nga na classe équipe on nani nani bileta mutu afuta na ngeze ayo te. N'importe ce que comprendre on a biso ba piste clé to koti quartier moko to za ba voisin senga ngali papa sanga mbote o etali pi fife ko tuna te na ba no polele. Voilà. 2022 nazo côté idéologique yokanga tokende bien makambo ko matina na rond point février ba makambo to mikemke ko tsaki ba trou pesa ki changement de fréquence na 2021 t ndeko na pardon année oyo ozana continent nini oza mutu mutu moko kotilo la tabeta tolo ozana poto za wapesa mukili système de jeu ko changer yo moko eza yoka yo ndima yo salela yo nzela nanga soki eza ba manka pona bino peut-être pas nanga challenge pona comme na rond point. Peut-être ça se comprendre. Oui, amen pasteur. Tous les coups sont permis ka po muta ko yaka KO.
N'habite ce que je comprends. Na biso ba piste clé. Voilà. Na mukilizo bazalaka te. Na bimizo ba po makam na boyebite me côté musu ba betelanga maboko. Voilà. N'habite ce que je comprends. Est-ce que biloko nyo so ba boa quelque foule? Netre linyo cha robeba. Écoutez na foule pour na horoscope ba lembi mais so ke na foule ko trio mo na pe malamu ezali ba rescapé na biso yo. Ba rescapé to bima na kacha foule. Banga yoyo. Na se bisa yo. Ndeko nanga na biso vérité na kotika la kopesa vie nanga faute tete ke ngamoko na sana zotala oye komelanga oboyanga olinganga na kolongwanga te 2022 verrouillé soko ndiko comme un objectif kanga matoi na loba no par amour voilà boya koyoka mama bota yo soko azo bana makama malamu yoka oye tali destiné à vie akota te po mama nyo soko la mwana ema mawa bo soki nzela nanga pona zo lipa fona toka moi mobimba tant fa imba komona te bo pexenze le pas onyo kwa mami mingi or challenger ya vinde nzamba chela fele kaka wana habite ce que je comprends non peso ba piste clé voilà ngo 2022 tanzamba liboso courage et simba te lokolo coach alingi yo mi pesa structure obi structure voilà donc salela yo moko clôture ya lopangu ya motema ko panza secret libanda te bimisela yo na concentration coach na challenge voilà na lo banu mo faire clé voilà au période moko ke bana ba choli bazanga kati karting so kovanda oyo ko sala ba komona kama mabe voilà okende boye mabe ozonga mabe sko na sala ninyo boko sepenanga na vanda pe calme mabe na zo banu ba yokanga bien voilà quartier ofandi fanda pona nzote za condition makanisi na yo memango na place makamni ezolinga na kofana ki kuku na ngamanzo me makanisi na ngese bato gombe nzoto kolala kuna me molimo eza na gombe yabite soko so comprendre na pesa ba piste soko za na social libanda bamboka poto betaka lisolo ko muto komi liboma appétit vient en mangeant oya lo bakama kamle ko maloko prophétie na lo bano polele amen lota oyo lota ka chango na mutu bima yuma meten ko simba ba te alobaka ndeko na mona batu basala be exploit oyo basala makambo kutu ne bandelezaka kwa somo exemple muke kaka na mona foutere bibalete a forcer ko sala entraînement ninga entraîner na loba akoma titulaire na stade na mona joko ay baka bale makasi tellement confesse ko baba la boya entraînement makota na terrain exacté non timiti pema na loba no segment et tout ça se comprend yango na peso piste biso ba bricolaire neto simisa makambo na danger bricoler soka zambamba tchelika akoma na rond point ah oui famille manka appui exacté mozo bima toujours leader parmi bato ba spesa bombo na ba famille yo zanga argent de poche mozo ba massa bobima me balenga yo or ko zona yo muto kino ezobima ozokutana ba pesa ba bombo me bazo banga ya yo leader n'habite sans comprendre les schémas na pesa ba piste clé zalaka les ko panza garde te likola qui que ce soit au 2022 au singo simbate nzamenda kotiyo vandanye côté objectif talela côté cop neza lingango ba se plano yo te batika lokola bato yo ba betaka masolo bato ba kwa quartier yo progressaka le ka bango zonga le ka bango kende lobi okuna titoko ma jier opianga raison Dieu est bon okoko prier te otosi lo na tiri nzamba ko sepelisa yo voilà yelo ke sangi bato bele kaka akenda ki boy asala ki boy faut oser est-ce que banzinzi nyoso kutaka na mesa mbimbi nao baza quartier wana misu ba uti yolo hein ko tata banzinzi tu ba matera na mbimbi ba uti wana même farata mwana yo taka so mwana farata banzinzi ba ka gero yeba banzinzi fa ba matela nya mwana ezali ya ba gare au quartier na biso yo mo pa ko matani sikoyo te tripsono bankato kota to fidesi matoti ke la bino tala soy poza mbango longoli farato ke bwaka banzinzi bareke taka bebse biso ko aboki mbimbi na biso na beto tala ezokota la patronne a aigle dans quatre mois si nous n'avons pas sauté donc ezokota 2022 to yo kamatea okombelo na so bano oh non après so ba piste clé soko yo kinga na ofuni ba document complet nyama moko ta bimisa mbongo somba mena kata zamba banyamiso ba ki o ba patron bo biso babola nyama somba kata bika sa mobola ndenge ni foyeba tala on a lo bana yo ça va comprendre nga est-ce que obi ki nzinza pumba makota kupumba ne doute par rapport ya mwano mais nzinza pu apumbwaka mais yimo akota ka kupumba ne doute après ça mwano va valeur c'est pourquoi ba on tibikela manzambe
pour moi les manœuvre na ba kamutala na décortiquer makama mikie oh 22 zonga giga tika complexe na qui que ce soit linga yo koleka yo et simba te na tala lelo te tina koti ba linginga comment joueur za footer quand azo tika une équipe par rapport ba meilleur bengani ba bango na chaka bité mais azo tika na terrain c'est que na biba balé famille na ya ba manka so tanya ba bala couper kwa modinda so moni elamba nango ba oaze openda utawa sote moderne tambola sana pe mon dina za ndako na kisasa tena za waya mo remarquer bina tongo santé ça comment mutalia na ko senga zo santé ko le kabato bakabelaka ye Congo ndenge ça longola souci kota na challenge ko yoka biyoka yoka te wana za formation ko kota na mutu pose kenge tala so ba lobelo biloba te o comme un esprit d'irrité il faut que ne tala ndekwa cholio il faut que tu ba massa ba sarane ba bité jo penda pas signer le qui comme ça ce qu'on nzamba ko tala bon a comme na rond point le robo choli pongam na sala yona ye na pese ce ko lupemba na penso tala ndi manga moko te ba bamba manga na nzete o etela te manga mobeso ekwaka yango moko baleka ngo na nzela so muta lokoti mwasi ya zemi to bana bakimi klase balokoti manga kotela to la cravate kolokota pe tira kata attention sakana yo ekota invité ça ça comprendre ezokota na oyebi so 2022 voilà 2022 fungola misu yo kanga tsanza mbeli boso courage verrouiller quartier songi ça loko komi baba nyoso ba koloba mo occupé ezate talozo sala non peut pas plus secret voilà ndeko nanga ngana mama na attaquant ngana kenda fête na vie na ngai na eba invitation te petit na fête ngamo ko banga mulili to keto songa biso mibale mais to kota na fête na comment ça la plan fête on dirait nga marié yo ça sans invitation quand on a côté na salle de fête mando checker côté to fanda ki sali moko benabi côté ba chebiso na mbimbi eza musika era partir to basaka premier tour deuxième tour mbimbi côté mo ekoma to tika na fête milo kwa quartier ngamanzo na quartier fête on dirait mbimbi ko yate na tout to kotianga penga bindeko na ngaso to landika kiti to fandi ya berlier to longa to pusana scorpion ba mesa ngo sport ka berlier ngabito ngabi yo kanga za prophétie soko sakana to kozonga mokate ba marino ba koti te or ngaku na fête na ela ba marié te na ela mariani ndebo lingana na sala so moninga na fête masangana ngana misuni ekoka nataka ba marié soki na toni na simbi kirdan so wapi ah sapé hein et puis que libalo aibo pona mutu loko toni singa na pesa pe ba critère aibo pona en tout cas ba lulani wana critère tala ngana na fait tité dio tala et donc ta non yebiso ba schéma complet ozamboka mo foyeba mon frère lebsenga bitelo ngako to déplacer o petit ngabi to longa na table à bélier nani on a table na mesa te scorpion bélier jupiter ba mo tchanda ba fait miso ko ko se tanga bitolongba tolongba presque mo mesa ki 6 to baka mi 8 bata ba comme ba ti 6 na samtanga bitin ba longo biso kuna ba pusi biso ba trompa ki table donc na pusi ba ngo pembe na mbimbi tant fait ele ngata ka fête te o ba sala cérémonie abala ki no temps ashinaira wala ko nimba misuka na l'air fête ça manœuvre ba kokole ki ona kito pourquoi zo umela boy to taka bola kana table wana ba sauna linga koyoka nga partout so na ke fête ngaka bola kana table wana c'est comme na l'air wande l'air nanga premier groupe Télémi deuxième troisième ya biso fête so ki mbimbe zebele batala mutu sanité so ku totoko lingele ke babengo oleki mikuwa oleki oyo fozonga susoti otoki et bongo oyo te plein tant que to dame boy mais ça va yokanga bien table to to fanda tant to kotaki bonga na détecte ya indice voilà côté to kima ine to le troisième place tant to komi na quatrième cinquième table avant biso na oya sima to kaka boyo ko mukaboli bote subilo ke belete biloko si esili bote bonga formalité oui formalité de kwanga mambolonga okauka le kata plateau muneno sele kwa mwana mukiba kele sepa tala na nyatika mutu ana loko o amenga fenda biga yo imoko wa visionnaire tala tabe na biso toto songa kuna ndeto dame te ni na otire wana na vie na zolo beloko yo kanga nzambe asala nyoso voilà difficulté musu c'est ça yote nzambe nda imposer yoka batumi ba comprendre bangote nzambe ko imposer yoka moko to leli eko changaka te oko kende église ba beza envoûtement ba koseli famille oyini ba mama l'équipe pamba
école la formation nzamba chaka mutu selo catégorie ndiki motema neli elingi na loba no polele ako bebi na kindumba na rolexa enda pesa libala moka ta mwasi vierge mwazo ezate na loba makamu clé nzamba ko tini ko na nzela moko ya kwato bimi loka sumbana ngana famille no musala ba mwana o bazo kamera ko mutu mwana biso abebi nzoka nde nzamba zo tirer les sons nzamba ko pimelo mbongo ebele ma pression mayele moko ko gérer na batambongo soko lobi bazo ko makasi pour sagesse ba difficulté commission libanga na loba no polele ko chola ka condition vite soko ebi mutu na makolote fandanye ko pia mato ebi pia te ba ko disqualifier yo combien batu ba kufa na ba promesse ya lokuta o nzamba lobi kuno zo nyoko ma changer aucun beaucoup okufi nzoka nde nzamba tinga na nzamba ko tikanga 6 ans na piaka bo wolola ebi lo ke misana suka je te dis devant Dieu na kende église na kama te ya me ko bongo na moto metali pasteur te talinga ngamoko bate yo bien ko ekota ase ba transfert amutu ko nginda ngato transfert ko ndima na projet ba atakala ba kutana ba ange ba transfert bango ko nginda na projet ba loko tango na sapo ngina ndoto o abimate mo azongo ezate sakana na Abraham kuta kama na lesa ba ange même prophétie na yo comme lukuta e bongo yo mto mona ange moninga première prophétie nga na chelo ngina moyi so ina boy ko bimisela nganga na ko lesa ngate nga fo na yo kelanga mawate so ko lingo bongisa yo 2022 ko yo kela yo mawate voilà bimisa lo ko mwana muke batindi eli lipa 4 balabala bimisa mo lo ko batindi yo kende melela tango ko nyoka marjiste ko bima kaka yo muka ko separation na po quoi to bima ki to zulipa toni sko la na kimia ma bibia mo elongwe oya melaka ma biere moko ma bibeki ekimi oya za so monika mbongo mamoko na malade ekimi na ba no ba polele ya vitala na ba no clair même ko nuna même ko bonga na beza millionnaire te ezana ba bonga to betele ba maboko to lula ba na miso nzambe ba ta manka keba ko bonga msimu ta bonga soma mituka zole kama za mala lesko le kamta no hôpital na te so comprendre ezana ba piakel msozo kama piakel mais soko talinda poser soko tena balabala akokate kolala netoko kolia ba manka mabundi complet comment mutasala mariage te mais moi ça tingama libela parce que le gars biso na ba so ba piste ekota comment na so ko sa moi si mais si tingama ndako pe na somba te ndako afambi pesa biso kiku to zona ndisaka bana mais masika fidèle yo kuta ba projet yo sakana yo tala ezokota est-ce que osoko même na yebisa yo na yebisa yo vrai kolenga mutu te au 2022 c'est plein na nzamba pesi yo ozala leki bonga fa na tala kango te cimetière ba chapona ba mpaka bana bakende avant nana we la projet mutu te ngamo ko kolonga tingana kinanga yo ko kanga susi ko lekanga na kamwaka ye penza kaloyo yo bonga po pesa nga projet tala oyo na kamwaka batu beaucoup tani quartier boye banité musa na yo kochola kolia na yo susi na ye nazo mano polele tala webi na ba no polele omoni vie soko lingyo simba na vie tika via muninga sulution mutole kana passe oza champion ko tonge na sima na ba no polele okuta na nzela nzambe na liboso tango zo chola nzambe o so la mutona to chola nzambe omoni nzambe aza très compliqué mutako sala mabe tango bozo wolola nde moteme baluka comme si mutu mala bino batu beta katolo ke ngai botika chaka ne nzamba commission le lion makambe monani ko bonga na vie saka courage te po bato ba force ko lekanga na yo ba bima piaker ba ko mako kama ko bongeza ka wapi yana batu ba beta ba voyage ba tambola me ko bongela bango te abima le ko garçon zéro so mena kwa nzeta ko masola politique na dam ko chola ete a mama na challenger a luka vie simba me akuta na ngote na te so comprendre ya mo na vie na zo pesa conseil ke bana loyenge kolenga mutu te salo yosa ngai simba te yanga na nini parce que wala ne toko sa kolota mabe na kosi yo tala bate ya yo na kosi ko tama na kupa modi na ndeko sana ba camarade te na kosi yo na so pesa ba schéma na kosi mwana mati so ko zangi rouge la vende ko bengo na nzela te na kosi yo na biso ke commune salité et pesa ka bato malonga te na kosi yo on a lo ba so ko zo kanga na kosi ko kufela ba para banda bo mwana ndeko za chanceur na vite na kosi yo on a pas plus de choses comprendre nana biso so na téléphone Android itendo ko sanga appel nana kosi yo kama kamna oluba ngana tambaka na téléphone moko so ko mono ko piquer crise ah bon téléphone wana azwa zemi pa ya rapide obi rapide voilà avimbisela nga pile comme na zemi mukongo téléphone ma kanga mezete pose me kolimi mingi na komo kanga na mola so yo so ba kopo téléphone pa benga ka place ba to ebele mo bo yamba to kanga yamba
na yamba na misa chéri moi tanga tarika te ibala linge kufa abi me o nganga ngabi mama kolanda téléphone o te yonde base ko bimisa mbongo fo tala na ba no polele na vie au 2022 na lo bango avec courage pe ne sengo tant que oyemuta mokili kolenga na yo te tika kolo mokila me mabiso lokola e baloyo e ke na vitesse mato yebina ko forcer te poko ku o kufa batela ka muto dinda te tiko koma na rond point babiso 2022 to zakaka kopi nanga checking na ko forcer te ke bana bitala tala ndeko bandeko mususo ba meko zo mbongo ke tala endo meminga ngambo na bima boye bandeko ka kisasa bolali na piaka abeti ko pazuilar so ke tala kaka ye oro ke tena ninge kucha mabete ndeko nanga na mona ekala zo mwa mbongo na tandenga boti mwasi na bana na tala bakomi wapi kokoma kabe pa komona moni yo ataza ko sekelongeka ekangami po ameka kozwa kozongo pe amame ndeko na kama kapende ba piaka ngakanga biso bambongo lokwa ba $200 ba $500 ba 1000 ekima biso par rapport à quoi to ndeko nanga na zo bisa yo na kende kotala ndeko ma pona zo fufu na tike na bima radio yo batuno ba kese lokola entero mama nangai na oloba no polele ndeko ngamona nzana na osonga na nzela ko nani saka mutuka lokwa matanga seigneur na yela nini ese tango na osalaka lola ngaba bosa na ngate ese ko bongana ngese na kota ba mabanki te na ko leka kota batu ndeko yana batu misusu ndeko no propre oketala ye modèle azola kisa yo pa mwasi na ye ya ko chola première raconte ka la chona mwasi mamo lokumu na nyonso esili na ye biba famille wana or yo ko pesa ndeko no valeur libosa mwasi mozo kitanga na miso mwasi na monaka mwana ndeko nanga oyo tokola na ye mais ye moka linga ka boy ye moka linga boy te yo nde nzambe na nzela na yo asali tanto yo nanga na leka na courage mais ko bongela ngate mais nzambe lokoko mi saison na yo apusi yo reconnaître nga présenter nga bien po lobi nanga oyebite ba famille oto ina bango te me bazama ka mabe bato ba meka kozwa ba latsaka bandeko na bango bien te de fa baninga au moins na camarade no propre ayo yamba camarade na ye o akutene na 3 jours kitoko par rapport à ndeko balala na mbetu na piaka so kama niko so etalo kaka bola musanga pona nini ndoka mambo po machine ya bandela banga nanu ndeko nao aye nani o kinganda oloba te avanda ayo apesi kombo kancho ako parce que son ya kilo na yo na ya partir ya kombo vrendo ko aye cha pesi kiti tuna o ya melaka o servir ye nazoya wana kilo ye moma na bango pe balekisi tanga bika bango pe balekisi modèle moi ça robimel o mona ka ya mbele échanger apesi kiti mo nana zana ketele kuno chele na coin oreba koto na ndok batini ko na sanze te banyande ke sumbela yo opa msaba lokwa matanga so na so bano makambo so pasta ndeko na loba na yo makambo so yo kinga je te dis devant Dieu bato ebele baloba makambo na loba te batika na ba eni na mitema likola famille et puis bato ka bonyoko la nzambe na suka kenda ko sala malamu na bango au moins tango ya ko bonga akolobela bino mabe ko sala ete or muto asala ka mabe abosa na noki o go sali etikela ka libela ata limisi melongo na mutu te na loba polele ndeko yeba ko pesa ndeko no valeur camarade no pesa valeur ato za na nyonso soko moni ya muninga apprécier kai batika ndeko nanga basi toke ato ke tela baninga bale pondusa musuni ko chola ngona ngute to baka ngape na sina liango mena no lia to baka ngape na sina na lia po pesa courage olongole son ndeko na no polele to leka na badiato to leka ba ma lobo toza na lia ba kwa cœur tout na mona pe changement ezate tout ezaka normal kokola ezanzambe kolia malamu ebomba ka tende bato bele balia ba kufate soko nuni kumisa nzambe 2022 oza kamoni oza piste clé n'était pas comprendre on a dit que mikolo 2022 verrouillé okoyoka biyoka na ko sote lui pamboli soko linge ya okomona bitumbero ya bato na ya pesa ko mbote ta bando pesa mbote pas ko relation sima ko ko ba niya so la pato atonga kamoni dossier pierre bato mbote frein voilà kebana mutazo kumisa sali kambo yebi mbeba piège na chebi na match tozo tombola na nini foye bako ekte so zoko et donc t'as pas donc tu as muke na pasta
kitoko voilà pasta donc moi réaction vraiment kita osina lenga poto kita yana pasta voilà te ko kita za problème te toujours fungura ko pe bake o to le besa ba piste clé 2022 février ndeko nanga o so sa boulot na o tango bandaki e be ba sa olingo na ndenga bien ko lingana ezaki na ndenge ke esimba te ay bandi ko pesa forme kaka bangwana ba komi ko changer langage isu ekoti tango yo tokaka yo moko poli ko bazalaka te so regarde résultat et automatiquement na ba no polele vi kotika la kaloko supporter te kota na terrain tuka ko za la joke saka na match ya stade te na mona match ya quartier makolongulu na terrain zelo to wela pe prime te kana quartier na tika na komba joke me na bukana sa prime ma moto chebiso moko na gardera poste bon na tan komi challenge na ba no polele na liana ba fete okutu na ndima te yo so lia biloko matango eba mo weite yo akufa koko akufa mwana talinga tena kutimbi matanga na wale ka be porte polele bwana basani ngabi copy yango frame na tali ko taba jeune ba ko beta ngana luki ba père na ba mère wo na ko saka bemba ya ngana ndimagi te na taka tika to kundiye papa tala fufu yango piste clean yo kutana ba kopo tala zamba pambola voilà donc comment maman sur ta pasteur John Lité a pété et bah il faut s'abonner toujours à la patronne à Aigle TV moi si Nzambé depuis France babi la patronne maman Dorcas depuis France je te salue et pasteur John j'espère que tout en janvier tout toujours on a dédicace on les a raté pour dans en janvier 2022 alors tout comment pasteur John moi ma dédicace na bato batali biso partout dans le monde tu ma dédicace na ngeza rami kana yemoko Eric Manzaka nzeta malili Papa Manuel Miyuna Laos na États-Unis na Columbus ndeko nanga Marco Loko mobala blessing na Irlande maman Stéphanie na France et puis Mikolo boye ba na poto Mel Parfum elle bino ba qualité ba parfum ya somme ba Yves Saint Laurent ba Givenchy ozo comprendre ba Jean-Paul Gaultier ba o ba ngani ba Hermès ba parfum moko ndeko nanga en gros en détail livraison na Kisasa wapi partout soko bengi numéro no pesa oyo ndeko base et ça le là plus 33 74 97 80 162 soko bengi mail parfait wa mobimba tala yo moko parfait musu soko chelelo e lambana tioko bwaka sur le tikali libela e man zamba pambola na yo moko pende ko nanga idée qui sala mobala pembe umela ba bogara be ko soye wa na ye moko cameraman so na moni Claude Bolse na chaîne abiso ya la patronne à Aigle TV, vous s'abonnez massivement. Quand on a 2022 foyeba, vous allez me le Congo na 2022 comme le Congo, vous les bêtes, on a tiré la pembe, à votre temps, les Kenga, vous avez le fota, otala. Tala qui ça, bah comment tu vas quitter partout. Chômage et examen, baba de comme ming, vous allez la zoba au quoi, sakana yo. Mboko foyeba. Ndako na koma fana lambi sa fufu fona bimali bana tali batuna kangi port. Yo kota na makaro sa indice. Na fournir ba document ya munene ngana kufa potonganga yo sakana nani akina na nani sakana ngana komo kama lere bangungi ore batikela bandinzi pa komo kota tina na moi RP et perturbé to tonekte na butu photo récupérer ta na tongo o mepena ngungi na nzinzi bazobu obunda mais yo makila yenye boko welela nini sakana mboko ko yindi yo zamba pambola OK Bon abonnez massivement à la patronne à Aigle TV babi maman Dorcas depuis France et moi si Nzambé la bandera toujours maman Dorcas moi si Nzambé depuis France je te salue et là directement na moni Fifi Marcos c'est la femme du patron motema ya Eric Kenzo hein na bandera sur Fifi Marcos la femme du patron motema ya Eric Kenzo je te salue et na bosante Rosie la reine hein Rosie la reine motema ya Jackie nanya voilà ya Jackie Moulele là directement na moni Dorcas la femme abi moi si Nzambé depuis France je te salue la patronne et na moni directement Fifi Marcos la femme du patron motema ya Eric Kenzo je te salue aussi et na moni Rosie la reine motema ya Jackie Moulele Rosie la reine motema ya Jackie Moulele je te salue et na bosante maman Dorcas na Katia France moi si Nzambé la patronne et na moni mon cordon Diba l'artiste je te salue aussi sans oublier Nathalie Mbongi maman sénatrice monté maintenant il prend des togas babi ba découvrir après elle pété ekotande ba royeba et to zongi super pasteur to mina suka mais to zongi super pasteur mukepo to konki momuke te kitoko en tout cas bobo yoki yango na base numéro na kanti boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment Patrick Somao mobile Elodie Oumela Kotoza maman Emi na France bambote belé
na PSP mususu babaki en coulisses parce que koloba te bomba ngai nzamba pambola nga malamu na bomba kate vous comprenez bimisaka malamu pete ba misusu na mukili zoba zate mutu to zo contribuer liboma bima zoba mazaka n'importe so lingo simba kiso moni liboma foba obanga école nyonso yango wana vraiment nzamba pambola balobi na landa bino te pona bona perte de raison na otaka na okende tuna bina ta na perte de raison batazua bomela pe masanga bino ka mai hein babiso yiningo zwa nini on prendre radenga so na baluki boy so na invité luko pourquoi na invité yo biloba loba mabe tika ngai babi 2022 to tanza to kene pour ça talibino na pas de raison là na mot directement les grands caméramans monteurs Claude Bolse j'étais ça na bosanité na bosanité susté nani yo wana olinga ngate yo olinga ngate na personne ka mbote nanko bon s'abonner massivement na la patronne Aigle TV et Maman Dorcas depuis France na bandera toujours Maman Dorcas na carte France la patronne moi Sinzambe moi Simbinzi la couleur ne discute pas la couleur c'est jaune l'idée qui sent quand je vous dis bye bye.